Esengo mingi ya koyeba bino baike liboso etando eke to liboso internet pour na kolanda émission na bino le relais. To pesi bino bonsoir ou bonjour par rapport à bisiko bino bozwami na tango bozali kolanda biso. To banza na émission euté ko leka to yemba pour na bino papa bilolo oya betela ke solo pe parcours na yemo maningi ni avani pe mena papa diange na pe musalo ya sali kat na ngomba la papa simoki mo. Yango to mona ki ete masolo wana ezali tellement kitoko ezali tellement riche. Yango équipe na biso mobimba équipe le relais to mona ki ete to beng sala bino suspona mbalami balé papa bilolo ndeye to yambino mokonga lelo. Bonjour papa bilolo. Bonjour papa Patou. Ya solo to kende mbalamo na kotuna o motuna to moni motango mulai yo sali ngomba kaso zalai kaka na mouvement de surveillance oyaki kokuta yango se salemi kasi so kokupesa biso na mwa ngonga moke ndenge nini yango esalemaki. Obi papa Patou na festa mingi bambuto bazaki na ba époque wana parce que d'abord baza bato batanga mingi te surtout le mouvement na biso mais bayebaki eloni babino organisation otala mikolo apesi moto poste par exemple secrétaire général ya mouvement motala moto wana na connaissance d'études akuna niveau na te mais azokosala mosala ya secrétaire général omona moto balobi ke conseiller général inspecteur général mais atanga te po asala mosala ki inspecteur donc omona ye azokosala mosala wana vraiment akotambola baprovince nyonso tu akosala rapport ezokoya mpe rapport ekeye epa bapapa misato donc organisation ezaki epai ya bato na impeccable par rapport à l'élo, moi passe mingi parce que je dis bien que l'organisation est allée mal en mingi. Kasi banani penza ba bandaki likambo ya surveillant. Bandaki en 1921 to e banditango papa diangenda azui reine na lingomba to banani penza ba bandaki likambo. Oui, mouvement surveillance sociale qui existe bandi en 1921 karaté. Puis c'est où tata dans la sala mokili, basura bazalaki. Nous avons bien avoir la forme bébé. Mais ce côté il y a Abraham Salomon tant Salomon a tourné qui n'a pas entendu parce que nous bazalaki autant on a un chronique chapitre si j'ai bonne mémoire entre 7 8 au besoin de baquet bazala pour na kati mosala bango ko battre Yerusalem au contre après ko ministre battre na kati Yerusalem et Yerusalem ezaki na 4 portes na 4 portes wana 6 heures du matin battre bassurer bakoti bakengeli bakoti et na 18h bassurer ko sa relève. En 1921 papa Simon Kimbangu asalaki na 4 surveillants. Na 4 surveillants asalaki na bango ezaki papa Bessi, papa Fouani, papa Luzizila, non moko na bossane comme je vais me retrouver bientôt là. Bato wana tant papa Simon Kimbangu asala bango mosala azwaki bango soka linga bana mosala na Tongo, yotala est, yotala ouest, yotala sud, yotala nord. Moto akoya na ba intention cachée na ye à partir de là où il est. Suivant ayebi spirituellement ayebi yango. Ah papa Bilolo a wuti na Équateur. Nazoki nkamba kosala boye. Suivant autres à côté est la moni. Et à la fin, akoya ko yibisa biloko epa nani epa ya papa Simon Kimbangu. Moto ayibisa biso makambo ezali papa Dialongara mwana mibale papa Simon Kimbangu na 92. A lui makambo na zobisa bina koma batu ezaba sino papa nanga asalaki na bango. Et bien, kulungwa wana en 1960 ntango oyo mouvement suivant yeko banda. Quand le mouvement suivant yeko banda, il était question que papa akena likolo ko zanzota papa Simon Kimbangu. Maintenant atika ki ko pesa ordre na papa de fin papa le tadila, batia ko busa groupe oyo sengeli basuro bazala. Kwa na biki na hôtel ma bref, abongisaki, batia ki batu, papa nkoyotu.
à la veille aya contrôler Batouana na Mokoto et puis baponaki papa Nkalambote comme responsable ya Batouana. Tant papa l'ontadi là qui na bureau à l'état pour que bapesa ba soda papa l'ontadi le bité biso na corps na biso ya discipline. Tous na ba surveillant na biso. Ce sont des surveillants non violents. Donc Batouana tous na mposa ba soda na binote. Tango baye basali mouvement sur ba former Batouana. Tant ba former Batouana ici nde sikoyo le 2 avril eza mokolo ya liboso oyo mosala yango ebimaki or na lingoma na biso azala ezalaka te ntango nzoto ya papa Simon Kimbangu ye ntango bakomi na libongo ya onatra bakilisi nzoto nzoka nde basoda bakendeki mpe na jeep pour que bazwa déjà responsabilité de bango ya sécurité mais papa Nkalambote investi du pouvoir spirituel ntango asali kaka bango boye bango bato basoda wana nyonso tu batiki place na papa Nkalambote. Papa Nkalambote a conduit corps na Matadi Mayo. Na Matadi Mayo papa lobby bato les besoin aussi ma corps ezali ba surveillant. Ba surveillant bakeye ba simi corps baye ko s'installer. Nzoka nde bato ya mabe ba ezalaki ba politicien ba bongisaki bato oyo pour que baya ko ravir nzoto papa Simon Kimbangu. On ne sait pas balinga ba kenango, balinga ba saboter yango, balinga ba yiba yango point d'interrogation. Tango bato baye na ba 3h du matin na mabanga na ba nzete na ba mbeli po baya ko bulisa de façon ba bisa mabulu ba suivant na biso wana ale ba kangi ceinture ba simaki maboko boy soki bato ba yemi baza combien sali kaka boy bato wani so ba ko kweya tango ba ko kweya sima ko kweya na bango papa asilikaki nzoka ne tango papa a outi likolo il fallait que se reposer mon pas se faire changer na papa Nkulutu ko nzoka na bango bato na Matadi Mayo papa Nkulutu asiliki kala ya papa Nkulutu nde mvula ya moto ebetaki na Matadi Mayo na mvula wana ndako mibale ezikaki nde esika papa Nfumalo anzi kosinga lutata amemeli bino eloko nyonso bolukaka ne ya likolo na ya se pouvoir nyonso to amemeli bino siko bosakani tata na ngai nde kolunga balunga nzoto wana directement ntango elongi ba 3h du matin bato bayibaki susu te alibaki nkamba tango wana sikoyo mouvement ezaki organisé ndenge nini tokende nanu kaka sur le plan ya tenue parce que tango wana basoda lisusu te bakokomema nzoto ezalaki basurveillant nde esengelaki tango wana bomema nzoto mpe boassurer sécurité ya nzoto ya papa Simon Kimbangu ozalaki na tenue nini? Oui, tenue na biso basurveillant bainspiraki bazwaki yango na vision mais na tango wana bato nyonso bakoki kozwa tenue te parce que temps ezalaki moke yango bapesaki tenue na papa Nkalambote. Maintenant le reste balataki blanc na blanchard moko ya vert awa bakangi kiteni moko ya vert eza kosymboliser surveillant mais bon le reste sauf papa Nkalambote bazalaki na tenue wana bazwaki yango na vision comment ntango balobiki nango mais sikoyo bakolala tenue nini nde ntango bazalaki na balopori na ex lopori ntango bazosala baprière bamoni sikoyo tenue wana nde basalaki yango en fonction oyo bamonaki na vision ntango bayeki kolesa papa alobi effectivement tenue yango oyo ya solo papa Bilolo tozali kolanda na bokebi olobi ete ya solo soki otali lelo oyo bakolo bino bokutaki na mouvement surveillance bazalaki penza na connaissance comme tel te mais bazalaki na sens et organisation moko très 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 élevé mais tango bino bilenge boye apport na bino ezalaki vraiment nini apport na bino nini ezalaki capital oti lelo tokoki komona yango te ezali kocontinue kosala na kati ya mouvement ya surveillance. Oui, depuis 76 tocréaki na idée oyo bapapa bapesaki biso ya bajeunesse tomoni que depuis 1976 ti lelo bazali so bajeune te basi bakoma mikolo. Je prends l'exemple ya mwana na biso papa Tony na bongo na oyo tozalaka na ye balongo oyo tozalaka na bango wana ils étaient des petits de 6 ans 7 ans 8 ans mais lelo azali so na cadre qui petit te et quand je le vois à mes côtés je suis très content je vois que j'ai fait un travail vraiment impeccable parce que nazo mona que azali kolanda discipline oyo biso na bango tosalaki ensemble mais le malheur en eux na bana na biso alelo ya solo ezali moi pasi mais tozali kosala mpona komona ke bana bakoma niveau wana pourquoi je prends l'exemple na ye mpona kosala comparaison non eloko wana te mais nazokoloba particulièrement nde tozala na mokoto wana ntango mosusu navandi boye nasepelaka yango mingi ke nzambe akosaka te na 96 balongoli biso nake surveille ntango ozalaki na problème na papa Mambo mais bolimisa ngai eza polémique te pardon ntango mosusu bato bakasi eza mais nazokoraconte mpe mo histoire wana papa Mayunga na loti ndoto papa Dienge nazoluba na ye ke kende koyebisa papa Mambo aya na basurveillant
Maintenant, papa mambo alobi na mayonga alobi, kene ko yebisa papa mfuma longo asala yeba surveillant, oyo baza ba surveillant na ngai. Soko yina kaye na ngana ndako mona yango. Papa mayonga na yalo, papa yalo bien. Avec le côté là mabana mike au former nga bana wana baza ba surveillant na ngai. Or que mfuma longo voyait ne voyait pas non si, il voyait 2003 2005 jusqu'à ces jours. Maintenant son eko tala na mokoto ndenge biso sana mokoto ozomona ke bana mike azomona ke nzambe akosaka te. Mais il y a solo papa ceux qui nous viennent zonga na et ya no yo pesi biso. Il y a d'autres langues qui ont dit à ces temps-là que binonde moto bosalaki était papa Diangenda acha papa mambo en tant que président papa Musenga binonde bosalaki pour être papa Diangenda acha comme président surveillant si papa Kalamboto kotika biso na nzoto. Papa na sepelaka mingi lisolo wana. Papa te nzambe apesa ngama occasion ya kuvivre makambo même jusqu'à présent l'histoire est fraîche na mitu na ngai. Bato balobaka ndenge wana bayebi fumalongo te. Ya solo. Fumalongo azaki motu moko jamais incomparable. Donc corruption pas na ye non. Ko dicter likabo jamais. Moto bien soko yebisi avant ti. Bon, je veux voir. Tant le je veux voir, reviens demain. À côté na phase mususu. Abinga na vérité. Azoko le bango bala mingi. Na vérité makam na deux sens. Soko yebisi nga na bomoto boti, tant na kotikala na tuni tatali comme on t'a yebisi nga ces avions pas prêts. Donc sens ya bonzambe ezaki epa tata wana. Papa Fumalongo za mutu moko ko comparer mutu pour mutu aloba kebi to ngino influencer. Non. Kokota papa mambo. Je suis présent, je le sais comment il est devenu surveillant. Je le sais. Crise économique qui n'a pas de pas suivre na yebi yango comment ça a commencé et comment il est à niveau nini. Le colo pesinga question je vais répondre. Na réponse wana na ba preuve de surtout malgré les qui prévu que na yana bi document wate. Nous avons 5 mois en kamba. Papa mambo azana groupe papa ditele. Nenga lungwa ki na l'état to yebite. Ko netali bisote. Maintenant tu sali 5 mois Nga na 5 mois, je ne savais pas qu'il y a quelque chose qui se passe. Tant on gagne à en tant que secrétaire, toujours dans le bureau de Bongolo, papa Sami Diatouro, secrétaire particulier papa Kalambote, à Benga, lui, au moins, il papa Mambo, papa assez à l'ubi naïe que a comme surveillant. Mais papa Kalambote a Zogo Lingate. On a papa Kalambote à Zana nous vivons. Oui, à Zana nous vivons, mais papa Kalambote a Zogo Lingate. Mais papa a Zogo insiste qu'il a comme surveillant. Le coup, papa Kalambote a yo que la radio peut yo à tous à rapidement yo le baganaye, mais comme pas naïe. Gana tatinga bino, na ke pas président Kalambote. Kabino papa Kalambote, na yo le solo boy. Il que papa a été commandant suprême. Azana mo na yo. Ce qui a recommandé yo motu. Et que autosi ko sala ngote, akomona yo mabe. Les a propreté. Ou alors, pesa y raison ni yo zo lingate. Mais na yebite ce que raison yo zo ko boya pour comme surveiller, ça bien ça. Mais ceux qui se répondent en gaï, Ndima a comme d'abord surveillant. Et le reste est à l'ibissoté. Kalambo a été d'accord. Et ça qui est en 1990. Donc, ça vient à Bongolo. Un certain mois de juin, tant qu'il y a Makalandi. Et si la technologie, il y a papa Mambo dans l'école, en tant que surveillant. L'école na Bongolo. Dans l'école na Bongolo, na sima bâtiment, il y a l'école. Na se manga isakawana. Nazomuna ndenge zo nazomuna visera ndenge zalaka. Papa Mambo na message ya lobi banda lelo na biki na komi surveillant. Bolungu titre ki colonel pa na ngai ki titre ki soudan non soko tininga kobola matina ko kobola sala bon ko sala je suis devenu maintenant surveillant. D'accord. Maintenant tu vas papa Kalambote iko kwa maladie grave. Aza wapi na mama yemo na sonde. Ba mbuta na biso ba surveillant. Le vice-président, le vice-général, la secrétaire générale, le secrétaire général. Pourquoi pas? Papa Diansongi, Azaï vice-président. Papa Niateolo Kondani, secrétaire général. Baké auprès de papa Wanzugasa. Bien vous avez connu Lingoma. Papa Nkalamo de Tikel Mokia Koufa. Est-ce que beaucoup de que Bito comment déjà va remplacer Naïe? Et l'autre, et il y a papa Nkalamo de Nambete hôpital. Quelqu'un qui est gravement malade. Aux autres questions, il y a maintenant, Kalambote a gardé silence. Tant qu'on a bien l'hôpital, a bien été responsable de la jeune surveillant. Ah, et ça, les bisous passent.
Total d'abord bambuto na tangi ba comment ba surtout ba nyaka jeunesse na biso za mouvement puisque un certain jour ba yeko ba ke biso li ku Kalambo na séminaire na biso 1982 le 22 mars Kalambo ta lobi bambuta na sengi bo pesa ngaba ordre du jour de sengeli ko sana kati ya réunion ya séminaire bango séminaire mo bia ba ko ça document j'ai avec moi ces documents à la maison parce que comment que to lingi jeunesse na mouvement ekufa Kalambo ta libota lui et l'autre bengi si bambuta ba sur de part et d'autre to ça séminaire ka poto ko ma jeunesse alors bi nous inviter mabe comment mouvement ko ça jeune comme mouvement ça ba jeunesse c'était et ça mouvement puis c'est biso sur comme ko le tika bino non tant que tu as dit tout le monde est membre de ta surveillant avec l'intention de dire que pas m'atteindre dans ce cas là mieux que tu fais ta confiance dans moto yo papa atteindre passer à courir la souffle la sika et pas un mouvement passer à côté de bilo côté mon comment tu sais qu'il n'a qu'une pensée avant Kalambo a tourné à l'obi bon na 5 bino na tibi na 3 groupes ati bambuta groupe moko ati ba mama groupe moko ati biso ba jeune groupe moko ce que tu as vu là que tu as membre titre tu peux passer titre nini bambuta ba lobi non montre le coup la côté c'est moi tu passer titre et solité maman ba lobi il faut tout aller nano biso ba jeune tu ko tu tu peux passer titre mais le truc en Kalambo d'azalité parmi bambuta le club balinga na bango ba jeune te balinga bango mouvement te qui peut maintenant prendre le relais au mouvement pour attendre ce mouvement na biso et le coup la montée au papa mutatinaki il serait aussi mieux tout ça il peut mener à Papa Kalambo pour amener à côté la sigo comment le mouvement marche doye bisi Kalambo a gardé en démoine 1-2 mois après aye ko tuna biso lisusu na réunion na biso mo direction générale na quatre réunions nous avons 3 et 18 personnes et na 18 personnes moi je faisais partie aye ko pona biso alors bon question à poser dernièrement na Kimbaseke na yesu na réunion bambuta pour pesa nga position na bino biso ba jeune to yebisi papa Kakule que soki lelo ba tuni biso tu va que non malamu to tiaye ata président général adjoint parce que to zaka na président na premier vice président adjoint parce que to zaka président adjoint mais yi papa Kakule azalaki nani azalaki inspecteur général adjoint na période zaki yi azalaki inspecteur général adjoint papa au foot azali conseiller général adjoint na azali secrétaire permanent de direction générale maintenant to comme na da nele wana papa a tout biso abi bon papa Kalambo na kata réunion lobby la personne qui va répondre aujourd'hui c'est le plus petit de la réunion et le plus petit de la réunion faisait partie ya biso ba jeune et na kata na groupe la biso ba jeune le plus petit c'était papa Kakule tout bon papa Kakule sa réponse. Avant ça, Kalambo nous appelle. Avant réunion, là, il comme ça, il a raison. Pour ça, raison parce que nous n'a pas monté surtout. Ceux qui ont remplacé, a remplacé Azaz Sibanangai. Donc, les mouvements n'a pas espéré sur le mouvement. Parce que pour ça, la bango est à que jeune mouvement dans la carte mouvement. Pour nous, comme nous, nous avons bisika. Nabilanga to zumu tu alipa libosa ndaka papa de mutu ke yewa na camion ya Antoine ezaki ni Mercedes numéro 6 ba jeune ba yaki ebele ba muta ba yebelu non ba jeune ba ko sa mosani kuna ba jeune nous batikala biso ba muta tokene Kalambo ya tete me bingo za mayelete si to nous la sabana mosala ali ba muta nyonso to botikala ali ba ngezo bomata et ça qui ba muta pas si comment biso ba muta ko sa mosala tiki biso azuka ba jeune. Et ce jour-là, j'ai 15 ans, j'arrêtais quand moins de 15 ans. Mais tout le monde qui m'a appelé, Kalambo a foutu mon nez, et là, on a peut-être pas à venir le mouvement qui est en danger. Voilà, tant que tu es dans ce cas-là, tu dois accepter au lobby pour que y ait un papa Dianson. D'accord. Ces gens étaient vraiment très. Quelque chose et pas pour en bas de la couille de ma belle papa tu peux présenter au président général na biso alors que bito lobaki beaucoup constat la côté il faut papa yé moko a nommé mutu matière ko nommé mutu et tel biso comité et surtout le titre président général et tel yé moko papa le quoi dit que vacances ezali tout que la papa place voilà tibo ko ya pour décider
donc ya solo papa bilolo na moni na ndenge retracer histoire na nyonso mobimba na bayo pe bazali kolanda biso tolandi mpenza na bokebi ete likambo yango ezalaki mpenza ndenge bato bazali kolobela te na yo opesi biso éclaircissement ya solo kasi lelo motuna mosusu na ngi na tuna lelo oyo groupe na groupe ezalaka na particularité nango bapapa ndenge bavandi na biso tina bapapa tozala bango lelo bazalaka na ndenge bavandelaka na groupe moko bazalaka mpe na babombami oyo bango bapesaka par rapport ya groupe moko lelo soki mondimi akotisika na lingomba ete azali koluka groupe nini akointegre yo argument nini de taille okoki kopesa mondimi wana mpo aintégrer kaka mouvement ya surveillance bamouvement mosusu te. Merci beaucoup na question na yo ya solo église limbangisi ezala bamouvement ebele na okamata eloko moko papa jenga zolo soko salaki na ngai na likolo te okota ozala mpe okoya kosala mpe na limutilité biso na kisurveillance tosalaka argument ya kopesa moto te parce que soko opesi moto argument eke etanga kokota amoni argument opesaki ezali contraire na oyo aza kovivre odécourage ye mais biso na kisurveillant ezalaka moto ye moko mingi bakotaki surveillant yo ngai nalotaki papa mfuma alonga alobi na ngai ekoma surveillant ngai nalotaki namoni papa dienge papa nani balobaki même ti sikoyo ngai nalotaki nayoki papa Solo papa Alphonse papa José alobi na ngai akoma surveillant bien naloti naza na tenu ya surveillant donc wana eloko wana esalaka biso ke topesa moto baargument te ke malamu okoma surveillant soko osali ko argument oui quand même soki moto akoti bapesa yango masolo taki sume ezali boyeza mais mpona kokone ko travail mémoire à moto ezala surveillant te ke akoma surveillant de force eloko wana mpenza epai na biso ezalaka nango te ya solo papa na makambo mingi eleki na lingomba lelo oyo tomoni na ntango ya papa diangenda bonheur ezalaki kosalema ndenge ezalaki kosalema na ntango ya papa fuma mbanza te na ndenge totikali nango lelo oyo ezalaki kosalemela ndenge nini décision ezalaki kozwama kaka na bino ba mouvement de surveillance tozalaki kozwama na bamusicien eloko yango ezalaki kosalema ndenge nini ti tokóma ekóma mpenza ezwa place moko mpenza important na kati ya lingomba oyebi mbala mingi nazalaka na esengo kopesa bahistoire parce que je suis encore vivant et naza na histoire encore fraîche comme je viens de vous le dire bamakambo honneur na lingomba na mouvement na biso na ntango papa mfuma longo ntango tozalaki avant 96 papa ye na fête na biso basuivant na bongolo ya bajeune wana papa diangenda to papa diangenda naza mpe na bafoto wana moto asalaki honneur ya kotia na troupes en revue ezalaki papa mayungana parce que c'est lui le chef de peloton ya ntango wana tosali ezalaki un certain samedi ayaki na anniversaire na biso bafoto na ntina ndako ezalaki honneur moko ordinaire lelo ntango papa mfuma longo akei totika na papa mfuma mbanza bahonneur ya makasi moto ayaki kotia yango sur place ezalaki papa mambo comment abi première réunion ezalaki ntango bamusicien bavoyageaki na ilebo mpona kofunga ndako ya nzambe na ilebo wana biso totikalaki ntango biso totikali babenge baresponsable bamusicien alors à l'époque ezalaki bapapa le secrétaire général musicien nani aza kovanda njili nazwa kome na ye bientôt là tokoti na réunion alobi non il faut totia mwa fagnon likolo na défilé soki papa mfuma mbanza azali sur place avandi wana mpona kosignifie ke na bonzoto papa mfuma mbanza azali wana ça c'est l'idée ya papa mambo abi nde tozalaka na Chine soki omoni voiture ya président ezokoleka mpo oyebaki aza na kati ifu mwana mwa drapelet wana ezopela ezokopepa c'est ke aza na kati alors awa biso tolobi non idée na yo eza mabe te mais eza mabe comment bapapa bazali bato moko spirituellement partout ils sont là mais surtout déterminer quand pour ceux qui sont présents physiquement ce n'est pas propre et qu'on a bien été à insister kaka à insister biso le bino réunion ezali réunion à reporter vous avez conclusion te osilisi mokolo mwana papa matondo azalaki chef ya centre d'accueil chef na biso na centre d'accueil moto azalaki aussi manani centre d'accueil ya kala mwana ye azalaki kovanda chikapa akufaki na bandale ngai papa mayungana papa kakule tokei na nani wana papa mambo nzoka le samedi wana atiki koyebisa bamusicien ke lobi dimanche il faut bosala honneur wana ndenge toyokanaki balongola drapeau biso basoni tokotamba biso likolo na drapeau te de esika bana bapapa bazali ntango basisi réunion bakosala wapi na quartier Kimbangu
et pas musicien moi azaki na camion moi munene boy biso yebi te kere ni salami biso doke wapi doke na ebe ya mwana mbala moko ba yiko yebisa biso ta ngapi non tant doke na ebe kuna motebe zo bon karate nzoka ndeba musicien tant donc bani kuna ba yebisi déjà ba suivance na biso kele bo tamo défilé te tango biso ye to lobi na bombe yonga tubi ay to tika ebe biso na centre d'accueil parce que zo mwana kumfo mo yosala makonde nzoka mama papa mama otanga sali bo ake wa bake matadi ake voyage na matadi on a go visiter ba suivre mais maintenant ati osala di kabana c'est pour musicien passer di kamwana sans que biso ba comité général to yeba les autres ont su mais biso ba jeune to yebi yango te parce que ay bien so ba yebi yango et donc on est kolikate maintenant tango biso wudi kuna to ye po okuta ba suivre azaki na molongo ya défilé ba panzi bango to benge papa mawete nani apanzi ba suivre yo oh ba musicien ba ya ba lobi ke to yokani déjà na papa mama lobi na réunion vendredi lelo je secrétaire général Anita secrétaire général ya musicien biso lui non donc tu as recommandé na ba musicien te comment ba musicien ba ko kota tine niveau ya ba honneur na biso ya ko pesa pa ya mokonzi drapeau ba papa bana bango eza devoir d'obligation il faut les cas wana ba suivre si ba panzani to lui zonza ba suivre ngai papa au futu présent papa kakule to kete pa ba muda to kuti papa wanzurasa to kuti maître bungu to vanisi bango collège comment bolumi ke ba mise ba ko pesa bien ordre ba beto onke bote ba mise ba pas ko onke eza ndemo bango te eza ndemo biso tamba na défilé biso bango ndemo ba tu ba pesa devoir de ba ko mais bango te bango mosala bango exécuter mbetela biso ndemo te so bango ba yonke bo drapeau il faut les kaka n'importe quel ndemo tira biso za n'importe quel drapeau les dimanche wele zaki mo bulu jusqu'à ce que ndako nzambe sala ki bien te to koti na kati tant to koti na kati ya shiluda ba ke oyuka na ko mbuta nyonso tu et tongo lisusu nde wasi d'abord pour le défilé maintenant pour ko tia drapeau mo ke wana likolo nous sommes encore ici à Kinshasa ya ke nkamba tant kuna nkamba kuna na ye na ba musicien ba ko sa faut sortir officiel à drapeau wana kuna sans de bisto yeba ezaki le 16 octobre j'ai encore bonne mémoire tango to yeki na nkamba kuna ba strike sortir officiel biso mais loko to yebi yango te to yokani pete c'est pour la première fois dans l'histoire de loko na kata mouvement na biso maintenant si esami soki eya topekisi ese kopesa mobulu te papa mfo ambaza yawa ye na bamisi lokola basi asali sorti officiel na nkaba balia po basala ngo biso lui noki te mobulu ekoya komina niveau oloba te bagene watu babimisi te voilà raison oyo tomoni te totala makambo drapeau na musika mais nde ntango to makambo esili toyokolobaki désormais partout naki surveillant drapeau ya moke wana fanion ekokoleka te oui ti de lo moke moke nakaba surveillant fanion elekaka nango te ya solo papa bilolo tomoni mosala mouvement to ba surveillant bazali kosala na lingomba tomoni ete ezali mosala moko monene uta ebandeli uta création nango kino lelo kasi na mo makambo mingi ndeti outi koloba lisolo ya fanion awa na bonheur na ba drapeau et tout ça tokoki ba surveillant bazalaki na kati lisolo moko ebetama pe évidemment na bato bazalaka na ntango wana ezalaka na 1990 na culte esalemaka na matali mayo na papa Diangena mobulu moko ebimaki kuna kombo ya surveillant mpe etangamaki na nsima ya bambula je crois dans les années 2000 kaka basurveillant lisusu bango nde bazwaki papa batiaki papa Simon Kiangani na cache à premier poste alors que toyebi bino bozaka ntango nyonso pembeni ya papa tomoni yango travers mosala oyo osali pembeni ya papa Diangena likambo makambo oyo nyonso ezalaki mpe na ndenge nini eza kolekela ndenge nini c'est comme si organisation pene ezalaki comme tel te au sein ya mouvement de surveillance de près comme de loin à mon boulot ya matadi mayo parce que bazalaki parti critère ilekelaki ndenge nini ezalaki nini ofe tozalaki na matadi mayo d'abord le 2 avril 90 ezalaki jour oyo papa azalaki kobima na ndako te nazali na mémoire makasi papa azalaki kobima na ndako je crois ça fait 2 semaines azalaki na ndako malade maintenant il faut tout ça 30 ans papa Kalabota lui organisez-vous pour le 30e anniversaire du mouvement na bengi ngabi fusa théâtre ya rêvé ya corps papa Simon Kimbangu na associé ba musicien na kati papa Kalabota lui avant ça théâtre oyo kino kutana papa ngabi yote mokonjo ko kutana papa lui na tiyo kende ngabi papa zo kubima pete
tokomi na bani kuna te batemps moko tardi papa abimi nayebisi ye te ndenge ekozala tala papa ekozala botosala théâtre moko mpo tolakisa kola papa ndenge koya tozwi na mituka tozwi na tokozwa na cercueil tokozwa na mutuka cortège tokotia na bakasabo mpo na kati banani bape papa baniti alobi antuka eloko bosali papa apesi na nzela alobi funa bima mpo naza mpe na likambo ya koloba naye koyebisa papa nkalabote papa akobima lobi ok le matin le 1er avril mingi basuyo bazalaki kuna déjà biso banse topesi mot d'ordre basuivant nyonso tolala kuna mpo toprépare tolali kuna na tongo wana totala papa aye na chemise ya matali mayo foto yango ezali awa natiaki na document moko nasalaka boye na message ya papa alobi abengi bato bapapa banimadio yaka bapa nsambo bayaka abengi 10 personnes abengi président ya mouvement oui abengi kolekoya bato 10 bawuta mokili mobimba oyo awuti mboka na yo awuti mboka na yo awuti mboka na bakosimba oyo kimbakisi na elamba babi lakisa biso esika nzambe asolo azali mpo toyebi ke nzambe asolo ezali mpa na bino ntango wana bino bakimbaki bozala difficulté mpona koyebisa biso mpona kolakisa moto wana parce que soki ozali préparé te sur le plan spirituel parce que bato wana disi moto na moto akoya na problème na ye oyo ngai kuna boye oyo ngai kuna pays na biso boye donc maintenant soki ozali na communication spirituelle na ngai ntango olobi kaka tobondela tu te retrouves en face de moi ça c'est papa Diengenda tu te retrouves en face de moi maintenant obandi kopesa rapport ya moto moko bango kuna bayebi ke yo ozokobondela nzoka nde yoza pembeni na ngai nazokodikte yo oyo epesa réponse boye oyo epesa réponse ntango oloba amen obandi kopesa moto na moto na solution na ye et moto na moto mpe na solution nazwi solution sur place ntango okende directement amonike solution mais soki ozali kokoka te obenga tozokutana te babomi yo ntango mpe oyoki mobulu ezalaki na bato bawutaki omoni koto basala baekumi matati bala bato moka desordre bayaki kuna biso basuivaki tokeleki mpo to intercale bato wana bakota na paroisse te mpo nazomwa eso ndenge tozokokima mbangu papa azoloba suivre bokima mbangu te parce que papa Diengenda azalaki très sévère papa Diengenda azalaki très sévère na lingomba même soki abandi bokasi di abandi te même à 100 mètres azokotala qu'est-ce qui se passe ona tala eloko kuna ezolela kuna ntango amoni mouvement abi c'est quoi amoni bato bakomi siko abi c'est quoi ça non papa moi bato ntango tomoni bato wana nde kokanga tokangaki quelques-uns ndenge tomoni ke baye na mpo bakokoze toro epai na biso nde bastudio bazalaki na teni te bamosusu babandi kobeta pene mwa bato wana nde mobulu yango wana kasi koloba te ke sylvain moto akozaki yango non ce n'était pas ça bongo na ntina ya papa Sima bino basi ozwaki papa Sima botie na kasho lisolongo eza ndenge nini mpenza ngai na yo tozalaki na Kinshasa awa mais libisa ngai nalobaki liboso ke masolo ya mouvement ya surveillance na papa mambo nani ya kotango mingi te parce que c'est comme si bato bayebi yango mingi te ou bien bato mosusu bakokatisa eza bapolémique bacritiquer parce que il y a certaines vérités ekomi siko mpona koloba yango bamosusu eswaka biso na yo tozalaki na Kinshasa awa nzoka nde ntango ye azalaki na nkamba kuna 5 mois atia kopesa ordre problème ezalaki po akota na mutuka mpona kokota na mutuka ifale ye akota bayebi te malamu te mama mikala akende liboso bon ntango alobiki mama mikala akende liboso epai na ye esalaki ye esengo mingi te notre président alors que biso na Kinshasa awa ça selon d'après ce que j'aurais entendu maintenant allez kozonga azongi ati kopesa ordre na basuivant na nsima ke naza kokenda na yoka sango koyoka sango akamati moto oyo papa Simon atindaki na poste 1 ke bokende koloba na basurveillant batika eloko wana bakamati moto ola bati na kasho maintenant ntango bati moto wana na kasho ntango papa Simon aye papa Simon alobi ntango nono ye ngambo natindaki ye koma boluko bodesobéir na ye c'est que désobéissance wana bolobi na ngai maintenant je lui remplace qu'il sorte tu vois kokota ye akotaki na kasho balobi abima alingi kobima te oui eza defo ya mokonzi na biso moto asalaki yango wana ntango ekomi na Kinshasa awa papa mwana biso moka akoleki apesaki libano tata ndenge nini enfin ok tolandi ya solo na bokebi na batelespectateur ya solo bazali kolanda
na bokebi ma immense papa bilolo azali kopesa na biso kasi papa tomoni ete ezala na bomoi ya libota ya papa Simon Kimbangu ezala na bomoi ya lingomba ozali na place moko très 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 important yangi na e to eye susu ba vivant susu ba makake nzoto ya papa Diangenda babaki yango mabanga yo soki totali ezala na bilili ezala na ba photo yo ozalaki vraiment na ceinture ozalaki pena pene ya nzoto ya papa Diangenda likambo ngo elekelaki ndenge nini pe ba mesure nini ba disposition nini bino ba piegos bozwaki à la suite parce que wana to monaki outi aéroport et ba mamaki mabanga donc on s'en doutait pas que peut-être kolongwa nango na centre d'accueil pour kende na nkamba peut-être pe ba kokai ko bamba yango mabanga ba disposition nini bino bozwaki. Il y a solo question wana na ukoloba na zaka mo ni stemia en fait ta réponse parce que na vivaki nga moko et puis na za d'abord le numéro 1 ya sécurité mu kolango parce que na mitia quitté mais na zone d'abord na nzoto pa nkulu tant nzoto pa nkulu de pa nkulu na susute na ba 2 heures du matin toke na esika o ba do bomisa mutuka ezaki papa ntinisa na ezaki chauffeur azao bomisa esika juste ba correcte ba dako bana papa tufumalo mateli bo na teli misima na ye ba wanzunga sambala moka benga bino ba papa abi nzoto papa ko ya lobby sécurité nyonso tu ezala maboko na yo ngana motema isalinga pasi papa nkalambo azali papa mambo azali nambani bapesa ngai décision yango na kati yote décision yango papa Diangenda nde moto soki moto papa wanzungasa papa wanzungasa maintenant 2 minutes après moi papa Diangenda atalinga musunasa oyo ndenge ba lobi kandi papa siko yo bongisi ni pona mutu kawana. Ok, dès qu'il y a le bagage n'engagé wana, ma candidature n'a été dans l'organisation mutu kuzande, ngabino mutu wana ocha plus ou moins 6 surveillants, 3 côtés. Directement, la petite part de papa, na moni na ocha 6 surveillants na kati, 3 côtés. Exactement c'est ce que j'ai pensé. Papa maintenant il faut faire l'ordre lobi, kozonzo ya papa na aéroport, ekomawa. Et comme un cabas. Soki na yuki eloko moko papa bilo. Ngai papa. Na pesi ona, ngai papa merci. Tongo etani, ifale ngai na za na mutu kwa wana poto kena aéroport. Papa Makomba na papa Ponda. Bakamati bakoti na division mutu bakeli. Tongo bakumi na aéroport. Pona kati dotiaki mbeto moko na kati, mbeto ye bako tia na ni corps. Na tapia kitoko. Tant que comme l'aéroport, sécurité à l'aéroport va lobby non. Et comme on a un pied d'avion, tu comme on a chariot. Si quoi maman n'a besoin surveillante mon cas na jeep na yemoko. Ayo ko pesa ngai jeep wana ngana papa ufuta. Vous allez mutu na aéroport abi muka na jeep na boket. Ko comme de comme na aéroport, total boy na kati ya mutu tu chaki si du cha nzuta papa ba kiti bilon surtout. Papa Mponda na papa Makomba. Ba lobby non. Sécurité ba lobby que to ko na pied d'avion ngabi. Non. Papa Nkulu za qualité kene ko la kisanga sécurité ya lwa nani abi teko kinete gabi c'est moi le numéro 1 sécurité encore Papa Nkulu la kisanga ye ngai Papa Ponda toke tokobina mutu liboso oh ngai te oh kuna tokena mutu miba tokona mutu misa tokobina mutu mine un géant na quasi 2 mètres ba motorola na quasi plus de 6 noir costaud qu'est-ce qu'il y a quand papa na yé pas na yo likamnine kabi na yo pesi ordre que corps ya Papa Nkulu soke kiti tukuzango na charioti esika oyo tukotiana nani oyo abi oui c'est comme ça gabi tete papa pardon limisanga mutu wana ayina mokili mala moko akosoka ka isu na mokili te mais honneur na yifu ça honneur de taille na sina bongisi groupe ya bato ba sengeli ko sala yo honneur comment to mena ina chariot pour biloko moko boy siko nana vous êtes responsable ya défense wana défaite wana atalinga buti yo lingini ngabi na sina bongisaki équipe oyo sengeli ko nzota Papa Nkulu bana na pied d'avion ti kuna et puis kolungwa ti kuna il faut pas que na bonne musique et to beta leki na ye papa mfuma longo na suite bazali sima na ye siko baka tete papa pardon atalinga buti abi je vous donne l'ordre tangwa na tarmak ndengo lingi sala nyoso ndengo lingi soko mutu atuni yo ya ko tuna ngai na ke na zui papa mayungana
ngabi kamata ekibu wana surtout ali bozongisa bilo surtout bozongisaki bakamati bilo surtout bazongisi na kamata ekibu wana surtout toye na kati biso mo bato asuiva tokotaki na kati ya avion kuna mpona kokamata nzoto ya papa tokilisi yango toye papa mfuma longo ntango aye na bamama na bato mosusu batelema ngapi koleka nano te ifo okende kopesa papa nkulu okende olakisa papa mfuma longo na ye aconduire bango ti akomi epa papa mfuma longo ale siko tozuza papa ti toye wana mpona papa nkulu mpona papa mfuma longo bapapa ntango tokundi papa nkulu tu bilambo batiaki likolo wana oyo tozipaka likolo ya vere eutaki na poto papa mfuma longo na zipi yango na kango trebi na pesi papa mfuma longo na nkamba abi garde ça tokomi na ndako na pesi abi garde ça toyi Kinshasa na pesi abi garde ça bilambo esalaki na ndako na ngai te ntango papa mfuma longo akei nde nakamati yango naye kopesa na papa mfuma mbanza ntango koya papa mfuma mbanza bambuta na libo bavandi balobi non tozali so na mposa ya sécurité te parce que ndenge osalaki na papa mfuma na papa nkulutu le même toye kosala mpe ndenge wana mais ntango tokomi na makambo mabanga sincèrement tozalaki surveillant boye ngai na coin oyo ya droite donc car ezokende bongai nazalaki na coin ntango tokomi na Pascal na limité mama moko sauf mama moko wana ntango atali nzoto ya papa azali molimité monene atali nzoto ya papa mfalo ezoleka asali boye ti naza kotala mpo napesaki ordre ngai tozokende awa kotala cor te bino nyonso kati ya motuka miso na bino ifo etala boye botika bopesa cor mokongo nzoka nde na nsima kuna batia kobeta mabanga mais libanga moko kaka eyaki vers limité oyo elingi ekoma pembeni na nani na cor na motuka mais esukaki lokola na 1 mètre mais mpo ekona nzoto ya papa ndenge non ça je n'ai pas vu mais nde bato bazalaki nsima na biso na cortège lokola ezalaki molai nde bavivraki biloko wana kolungwa tolongi wana te tokokóma na bongolo esi tokomona bana ya classe ya bongolo bazalaki ebele sauf wana te tokomona bana ya classe ebele bayaki koyamfa bayembi baleli mingi ti tokota na centre d'accueil je n'ai vu aucun pierre donc mabanga oyo balobaki juste ezalaki bato bazalaki nsima na biso mais na kati ya kora papa dengenda jamais natia omata libanga moko te parce que nazalaki responsable na yango. Merci papa pour l'éclaircissement na yo. Motuna msusu tolongi toposer na ntina émission tosalaki l'autre fois tolobelaki mingi kama 5 mois mais notuna motuna boye bato mingi balobaka par rapport ya carte d'Afrique oyo esalema na kamba ke esalema kaka yango moko c'est quand même assez absurde surtout na bato ya science soki tolobi to allier science na religion ezalaka assez compliqué mais comment est-ce que eloko yango esalemaka evivamaka ndenge nini mpe lisolo mosusu toyokaka ete bafourmi bazalaki kobunda ezalaki na signification ino bozalaki ntango na 5 mois na bapapa nyonso misato likambo yango bapapa balimbolelaki yango ndenge nini evivamaki ndenge nini na kati ya kamba ozongisi ngai so mémoire na nkamba parce que makambo mingi nazalaki na mposa toloba yango nakozonga dabord makambo ya fourmi nakobana fourmi ezalaki un certain mercredi papa azalaki kobima te mais omoni baskalier na biso soko matiti okomi juste mpo okoma na nkamba avant dernière wana bato balobi ke touti na skalier tokokuta bafourmi rouge na noir bazobunda to bafourmi bazalaka mitu minene wana sikoyo papa rapport ekomi epai ya papa bengabi ali un peu voir na ye naye kotala boye effectivement bafourmi ya rouge na noir bazoko bitumako mais banoir bazokolia baninga ya rouge bazokolia bango mais apa papa tinda alobi bokende kotala mais soki bafourmi rouge baboyi banoir esili moto mundu bosala boye mais soki bafourmi noir babomi rouge bosepela ke nzambe alingi biso abundeli biso etumba effectivement ntango toyaki nazalaki na appareil na ngai naye natali boye bafourmi rouge batoni na se ebele mais noir okomona kaka mwa moke peut-être sur 100 okomona ta moso 5 nakangi photo bangi ezalaki mike mingi nakangi photo nazongi napesa rapport ya papa alobi merci beaucoup heureusement ke nzambe abundeli biso surtout ezalaki lelo mokolo misato soki ezala te banoir baganyaka te bolingo eza na mpasi deuxièmement mpona makambo etali carte d'Afrique nga nazalaki présent papa alobi installe nga kiti kwana na escalier parce que nazoyama bana classe moko boye
na installer kit to na installer kit esili bana eske na manche ezalaka ya plaboy to na tikiti bana kila bazali kuna yawe ngoti esili lele koki maintenant il faut zonga akamati kiti ya papa na tina dipe nazoya nango papa liboso ngana lundi ezaki le 3 février 90 vers 15h36 heures toujours il y a à 20 mètres il y a l'escalier papa kouana a tellement boy ah oui on doit changer il meurt attends souti attends mais c'est un moninga attends ninga cette terre est sous forme de quelque chose n'a pas la question là donc et ça est visible le combo ça terre mais papa mais c'est sous forme de l'Afrique exactement papa soko telika mundo ko lekisa okudute na Madagascar pembeni donc Afrique beza ay mena ay ko benga papa Michel o bazaki wana babuta nyonso to bazaki wana sur place allez kamba nyonso ebunga ebukani eye to sali abi Dieu merci tout peut pas en habiter Dieu merci parce que depuis que yaki na kamba na 5 mois premier coup de pied chose de ça qui pone ko tia béton en kamba to tia qui clôture l'Afrique oui to tia jalon l'Afrique maintenant Afrique tika na porte moko quels que soient les problèmes il faut passer par papa Simon Kibango Afrique est là qui mo toujours ko kota pas yali wana baluba papa hein j'avais écrit ça quelque part parce que so ina ndako na ngai na ba écrit wana jour wana abi Afrique est là qui mo ko kota kuna mais depuis ce jour là l'Afrique est comme clôturée donc elle est comme clôturée non, je dois passer. Et ça m'a bien, il faut passer par Papa Simon Kibango. Mais na singi na bino pardon, bo tia clôture noki. So de mula ko bebisa. Malgré ba tout ça kate. Et comment qu'il est le lobby de Madagascar et il ko s'apparaître mon muke. Donc juste à 2 mètres la carte. Et là monsieur Zaraki, papa denga zo so na bandeke. Papa denga. Na banyama na bambisi. Et j'ai vécu. Na lolenge nini papa? Oh papa. Mais non. Peut-être absolument solongo penza. C'est fier à vous appeler na papa Djengene. C'est fier à vous appeler na papa na biso. Même juste à présent, on est fier d'être à côté de nos papas. Pourquoi? Mon colomoko. Toujours ça là. Au moins ils sont au na steku na côté ya piste. Ozo matapo ya papa ndaka papa. Ma belle za mo boule c'est ma belle en kamba. Sikoyo et si la bon papa ça donc on dit qu'il faut tout les bakouana papa dit non c'est très dangereux papa couiller au bête de bakouana comment tu parles à raser moi place wana pour papa attaquer wapi a on dit kaka nestika wana kaka oh mais mon dini na ko changer ta moni ki bakouana mais voilà c'est le kona wana papa dit à le vite ngapela za protocole Isabelle zo mo ko bête de bakouana alongoli yango to wodi kuna sidi zo ko ya bala mo papa ko na telemi vers 16h les ko pour zonga na lungu mabele zake oh biso nye na lungu mabele zake awa biso sunye atele biso na si na to tuna bino lungu la kiti lo lungu la so lungu ba no compliquer la vie na ye biso ne peut pas dire ça je vous ça kiti papa ngabi ngai siku awe zaki ndako apato e batwani na zolo ba sali banda ba lubi na ngake papa siku to ko fana wapi yo tukala ondako tukula ondako papa ce qui est qui papa Djengene mais c'était aventurieux ma béni mais le quoi tu qui mutuana munene na yeto non ati mwana lo béni dika na maya kama na kwa sima kama na pesi abani wana tia bonde akini na sa simbi bongo ya kusali susu oh ma béni Israël qui a nzuri zakinda kwa batu bazaka na kati toleki na domi sur la carte d'Afrique à 10 mètres. Ndete moko ezalaki ya munene. Ndete ya manga. Il faut tout katango. Mais au moins na so de kuna 18 mo bandeke mo ezaka boye da jaune bandeke noir jaune. Bazo so bayika 16 le kuba bane ko kota nzito ba papa lobi au moins bandeke wana wana batu so benye. So mbika au moins batu so yiba tika misala nye. Bandera le papa mais yozo kata nzete pour biso ko na wapi baza ko yebsa papa ndeke
Si on a yebisi banga habité na bana kata nzeli funa ko yoka ndabona pa mfa mbanza bongo lobby na lobby ko ndokota asikana to bino donc bozi yana ni tokota na pa mfa mbanza bokaka nzete wana te misala etelemi ifa dokata nzete wana pona nini po basikali leka mais misala etelemi moko mobimba to salite ake on négocier na pa mfa mbanza bandeko tusaka na kama siko suka nzete ngo suka nango basisi na pa mfa mbanza aye pa mfa mbanza lubi wina yebisi bandeke wana lobi na 16 bakozesu na nzete te tulakisi bango bakena nzete okuna omoni nzete wana ebota lubi ka 16 bango bakozesu wana bakena nzete wana ngai bilo na kiko benga papa Simon oyo ngunzi oyo aza na Angola oyo journaliste cameraman ngai me yo bandi maka mazoko leka kuna yaka kozwa film parce que c'est très important pour l'avenir ya vifi bali lobi to kuma ngonga wana tutala bandeke wana bazesu na nzete wana te bakena nzete bamfamba malonga baki biso pense peut-être mais c'est quel genre de non et si te papa diangena na basoso azokosuwa na bango na tiki nkawa moke na sali parenthèse toke na Brazzaville omoni ndako nzambe Brazzaville ndenge ezalaka maintenant en plein culte bato plein soso ya mobali azokoya koleka na likolo omoni papa soka avandi boye awa ezalaki mwa batongani mwa mur na Brazzaville na plateau 15 ans soso ya mobali azokoleka na lina bengana ye papa lui kobengana te kotikela na message lokola nga na yebi ke ye nkolo na bango ngape na bana nganye maintenant bato bazokomona nga kuna nini papa Sylvain wana soso akuli liboso ya papa ya kobengana ye te tango isilisi papa lobi bamama oyo omonaki soso papa tomonaki papa Sylvain abenganaki te nga mona apekisaki ye soso wana ye koyebisa nga makama lobi papa mibali baza na Brazzaville mpona kotonga lingomba kasi mibali wana mbongo na bango eza mbongo mabe eza mbongo salite yango wana salite ya bwaki wana ezali kolakisaka esigne ya salite ya mbongo na bango soso mobali nakisaka mibali yaki solosolo potango na Brazzaville so balibi Choral C mais Choral C bokosala nzinza na 2 secondes na 2 secondes bakomi biso 1 million yango tosalaki nzinza mwana na Choral C contre Kinshasa mobimba na Imanseke Choral C aganye Kinshasa mobimba toleki kaka mpona banyama papa diangi na asangisi foto eza wana asangisi nyama moko eza na foto eza na ngai wana banyama ya nzamba asangisi bango esika moko nyama mbwa moko tozala kobana na centre d'accueil mbwa yakomi désiré mbwa monene awa asangisi makaku moko eza kobana na centre d'accueil soki lele ekoki akokabata mbwa nyama wana makaku abalisi bango esika moko bazokolia esika moko muta yabake mbwa uche esika moko na nyama ya zamba mais c'est pratiquement impossible mais bazokolia soki basisi kolia moto azonga na place na yebi ozokokende eloko wana kaka boye oyo ekomami na Yesa chapitre 11 toleki baeta na mbisi wana centre d'accueil ezalaki baeta moko minene e bambisi na kati de plein mais bambisi mosusu eza kokoka soki mutula ebeti moko mosusu mbisi ekomaki ebele edébordé papa wayawa bazwi par hasard bazwi mbisi moko balambi bazwi balei mbisi alongwe na mokoto na centre d'accueil kopesa rapport epai ya papa dienge na mokoto ke papa oyo bandi boye kuna balei biso nani oyo papa wayawa azalaki nani po bato mosusu bango koyeba ete vraiment centre résident chez nous d'A3 il est responsable numéro 1 mais azalaki pe pasteur mais azalaki na sansa mabete kwa muniki bambisi otambola pamba oui c'est des mususu mais kwe na mbula eza mususu nzoka ne pas papa ça dit déjà beaucoup papa a vu voiture na ye Mercedes 30 voiture à pembe Mercedes 32i wana ni matriculation ya voiture wana 32i ayo koma lui pa wa tala rapport na abi ya solo papa limisa ngaita bambisi beko pesa rapport mbisi papa dienge na yebisi biso mokolo mutu akufa kana mutu akokota likolo eza mokolo nini bato bazali kolanda mingi bayebi te papa tata wana solo basalaki mutu papa dienge na papa kisoki na papa dienge na bango bato basalaki mutu e bayebi secret za epa ya mutu yango bayako lakisa te papa kintsengwa
azaki pasteur na biso na Bakongo batini na Bandundu aki okufa na Bandundu ntango akufi tozoya sikoyo vers 16h message ekomi papa Diengene na centre d'accueil tokomi wana papa Diengene akamati mapa azokatela mbisi atelemi ngana kosepela mingi ke nani nzoto ya papa Kisengo ya lobi mardi avant mercredi avant 15h bakunda yango parce que ngana fukami papa poni avant 15h papa est-ce que peut-être que mon soir akufi bato bakotaka likolo tokotaka bato likolo 2 fois par jour et par semaine 2 fois par semaine ezali mercredi après 15h na vendredi après 15h donc soki moto bosalaka tout de façon soki moto na bino akufi bokunda ye mercredi avant 15h ebeta po après 15h moto efa kota soki etangami ete akokota natali moto ayebi na makambo akotaka moto likolo ye nani te toujours mon papa limisa ngai makambo papa Diengene oyo tomoni epa na ye aza moto na biso te ayaki mpo moto azoloba ke kategori mosusu ya bato baza na zamba nani bomona bango te bakoya bato oyo baza mitu minene bato wana soki akwei ye moko akokotelema te il faut baninga na ye baya batelemisa ye soki ye moko soki akwei kaka ye moko te baninga bakoya kotelemisa ye mais ye moko akokotelema te ya solo papa Bilolo na lisolo tukobeta sikoyo ezongisi ngai makanisi ya solo biso na 5 mois na solo mingi tokoyoka kaka kasi yo ozalaki wana ovivaki yango lisolo moko ba extraterrestre ebetamaka na 5 mois ete papa atelemaki quelque part na nkamba nde azalaki kosolo na ba extraterrestre lisolo ngo eza ndenge nini mpenza bato yango bango wana te papa alobaki nde bakozonga papa alobaki bato wana baza na nzela bosenga kaka pardon dans Ève oyo etikali nsima kuna bomona progressivement likambo moko moye kosalamaka mpo tokóma ntina etape wana parce que pardon ya Adam na Ève moto ya kofaire ouvrir bino baschema nyonso to ezalaki prévu parce que la demande de pardon ya Adam na Ève ezalaki prévu ke soki bosengi yango te moto mwini akokota na boloko mais soki bosengi yango moto mwini akokota na boloko ya 300 ans te ndenge mwini ezalaki prévu mais makambo ya baextraterrestre wana si c'est vrai oh il y a 5 mois oui ezalaki vrai na bosalaki eloko moko skali ya nkamba wana nzoka ezalaka makambo tata na biso moko azalaki coordonnateur aye alobi aye okuta na papa Diengene ntango akuta na papa Diengene asalaki mwa mbeba moko boye maintenant aye epa papa Diengene afukami alobi papa alobi bon kei na poste 1 bana poste 1 ti kena oki kosuka na nkamba ozongi c'est la 10 fois tata wana effectivement akiti aye na poste 1 aki azongi 10 fois azongi ayo papa na sala bien et là ici que on sali les 10 commandements donc nzambe alimbisi yo to baskalier na biso wana tokotaka wana na nkamba ezoka 10 commandements na motema ngabi c'est vrai ça te merci beaucoup na découverte na kini kotanga nani tango dosisi mosala na papa na ye na poste 1 na bani kotanga so kotanga ba manche ya minene ba escalier mike te ba manche ya minene eza 10 et ba manche ya mike eza 132 alors papa lobi total nkamba sur le plan physique te mais total nkamba sur le plan spirituel nkamba to mona kawana mpona oyo etali kovanda nkamba papa ye koloba soki banda tolungwaki na nkamba awa depuis 1921 na bandeko na nga mibale tokota nkamba te koya toye na nkamba eza mpo tochange badone nyonso ya mokili mobimba oh bavandaki pendant 5 mois oui na bosanaka eloko wana te mokolo wana papa alobi aye likambo wana na omoni soki okei na nkamba esia tozwaka mai esia tozwaka kozwa mabanga esia tozwaka kozwa mabanga kuna kumba ezalaki mokolo oyo mama dodo dio mindongala ayaki pour la première fois na papa Paul na nkamba ntango baye bazongi maintenant nazolaki ndoto moko papa Diengene azoloba soki tokomi na Kinshasa na olala ata un mois na ndako papa Nkulutu merci
Soka ndoto kaka wana. Na kena yebisi papa mfuma longo ndoto wana. Alubi eloko mokote. Le mardi toke na kumba. Tant que na kumba ezaki tour bata ya Yerusalem. Basala musala. Tokomi vers 17h. Au moins à 17h soki moi ekoti na mapata. Et ça quand même de rayon solaire hein. Abenga. Avant abenga akena mai azui libanga moko boye. Au moins soko za na kumba ezaka net moi rigole moko boye. Betonga mire. Maintenant tango papa azui libanga wanga na kena azui libanga na maboka papa. Ntuka nde ba geste nyonso ba papa basala ka epa na biso ça significatif. Même ta lokota ke loko nini na c'est significatif mais yon kono nzoto yo za pemene mo yo bango ezate. Na monika te ton papa azui ka libanga na mai. Tango na kiti libanga 17h mo le quart. Na mo papa benga bilo longa papa. Aki ko vana kata jeep. Amo ta ndenge mo esali atali mo. Abi ndoto ita inga lobby. Na sali sambro ngapi pa ndoto nini sus. Abi oh ndoto ipsa inga na ndaka nzambi. Oui papa. Abi o ibi libanga na zwaki awa. Oui papa. Libanga na zwaki awa. Oui papa. Abi ndoto wana na libanga na mo ndenge sali. Esali ndenge moko. C'est que makambo nyonso de ko sana nkamba. Suka na ngolelo. Wana ezaki na date nini papa? Se souvenir. Wana en tout cas il faut natala archive nanga s'il vous plaît parce que eloko wana check na mutute. Ezaki juste vers la fin ya départ na biso nkamba. Nde ayiko lubake suka na ya mission na biso ezalelo. Papa nkulu ta faire révision ya mokili mobimba. 5 mois donc il faut être dans mois de mai parce que c'est 5 mois. Abi révision papa nkulu a fait révision ya mokili mobimba, c'est quoi clôturer dossier. Mais tant que na Kinshasa obana kotanga kaka page par page. Na mabene ya malamu. Tibo kuma na dossier ya suko bozoko sela. Oke mwana ngabi papa na yoki. Merci papa Bilolo. Na ba nyonso bazali kolanda biso mposa ya masolo oyo esila te. Kasi masolo ngonga na biso zaliki pene ko posa na suka. Kasi motuna mosusu papa Bilolo na lisolo obeti ete ba extraterrestre bakoya tango wana tokosenga bolimbisi tokomona ba to mosusu bazana zamba bakobima. Ya solo tango tosengi bolimbisi tomoni bato nyonso basenga bolimbisi mais est-ce que ba surveillant bango pe basenga bolimbisi balata kisa ki balongola ki tenue na bango to ezalaki ndenge ni moko wana moto nyonso tout de comment confondu to zalaki biso ba to carbone surveillant tenani te biso ba to comment ki bandini oza nani no lataki sak mami kala lataki sauf par exemple pas lataki sak te biso nyo lataki sak je ne sais pas ce que ba musu ba lataki sak te je ne sais pas peut-être ba cause ba musu ba zaki ba kimbangi te mais na contraire na bango mais papa il va soki bosengi pardon na bino esili pa biso ba kimbangi do senga pardon et faire tata nzambe po biso encore likambo ma bota musu ba yo senga pardon et pas na biso effectivement c'est ce que nous avions vécu ma première ça de bakei tout le monde qui a na cathédrale de centenaire ba minele ba utaki po be tu yo senga pardon et pas na bino po nini bazaki destiné ba ya et pas na biso mais ndenge tozaki na koko so na lingomba moye ba ya et pas na biso ba ibite ba ko banda wapi yango ba kilo serenir wapi la cathédrale ke biso bende tu yo senga pardon et pas na bino ezaka biso wate tout le monde qui mena na ba peo ke na Océanie kuna ba senga pardon donc étape wana tuzokende ndenge papa alobaki te bokende bokomona yango progressivement tuzokende tonalité. Merci mingi papa Bilolo to sepeli na ndenge o répondre une invitation na biso pe na mbalo ya mibale to moni ete to kundoli susu mingi ya makambo yo yebi na ntina ya papa pe na ntina ya lingomba na biso kasi liloba na yo ya suka na ntina ya émission ya lelo ezali nini papa liloba na ya suka soki yo moto tongi ndako oti biloko valeur mingi na kati omoni bato désordre baye babani bakamati mabanga bazoko buka ndako wana présence na yo faut esala yo pasi parce que yebi valeur ndako na yo biso bakimbangi to di valeur ya lingombo oyo po papa denga no beto soko tonga eloko na etonga na mokili te eloko na yo ko sauver mokili e bino bakimbangi se botaki na nanga likolo na lancer appel na bakimbangi te nyonso tout pardon tozonga na nzela ozala wapi ozaki mbangisi tozonga na nzela. Merci beaucoup papa Bilolo ndenge répondre na biso na balaboso bazoki libaku ya kolanda biso lelo tombeli bino en tout cas merci mingi
otika malamu maboto na bino kimia ya tata nzambe ya nkolo Yesu pe na peta molimo santo ezali likolo na bino otika